Mbote mbote ya mingi na bandeko na ngai. Nayebi ke bandeko bakokamwa me na pokwa ya lelo nakolobela kaka likambo oyo etali nguma. Bandeko na ngai, nalandaki Felix Wazekwa na papa Lutumba na interview moko basalaki, balobeli mingi mingi bongo. Alors nalingi kaka nalobela likambo ya nguma. Nguma mingi mingi akimaka moto. Nguma nguma soki amoni moto mingi mingi akimaka mpo likama ezwa te, mpo ayebi ke moto Soki amoni nguma abonganaka, akomaka na posa ya koboma ye. Mais soki nguma amoni taba to soki amoni meme to soso to ngulu, nguma akimaka te mais azalaka na posa te akanga bango po alia, po yango te eza bilei na ye. Kasi soki moto amoni nguma, okomona ye Akopakata koluka eloko aboma nguma. Soki nguma amoni esika ya kokima mpo ye abatama emonani, mingi mingi nguma akendeke mpo akima na ye. Mais soki azangeli esika, asi amoni ke moto asi abongwani akomi na posa aboma ye, nguma mpe abongamaka mpo a se defendre, alukaka ke te akamata moto wana. Bandeko, nalingi bofungola matoyi, eza kaka mwa likambo ya moke nazoloba mpo nalandaki papa Lutumba na Wazekwa basololaki na biyano ya mike mike. Nabakisi kaka oyo likolo ya oyo bango balobaki ete nguma wana balingi baboma na moto Tango ye abongamaka, okomona ye pe akomaka na posa aboma. Okomona ye akangi moto oyo alingaki aboma ye. Okomona nguma alingi ye. Tango nguma alingamaka moto, okomona azwi mutu na ye, moto na ye atie liboso ya moto avant ye abuka yo. Mais nalingi nalobela tina nguma atiaka moto atala yo moto. Somoni nguma alingami yo atie moto liboso na ye liboso na yo akomi kotala ye po yo omona ye moto oyo omonaki te me okomaki na posa po oboma ye. Yango wana soki alingi yo akotia moto na ye liboso na yo omona ye atuni yo est ce que omoni nga? Nga oyo yo okomaki na posa oboma wana linguma asi alingami yo sima nango soki omoni ye nde akobuka yo mikuwa wana yo okati pema sima akotika yo abwakeli yo mayi soki alingi komela yo okomona ameli yo soki amoni ke soki ameli yo akozwa kokoso na bato mosusu bakoya mpo akozanga makasi omona atiki ye akotika yo ake na ye yango wana omonaka keno soki bato baye bamoni ke e nguma moto abomi ye batikalaka na somo kobanga nguma keno nguma asali boye Nalobi kaka mpo nalimbolela bino ntina nguma alingaka moto, atiaka elongi na ye liboso na ye. Wana ase alingi yo, ase akangi yo. Atiaka elongi mpo omona ye, azotuna yo, omoni nga moto oyo yo ozalaki na posa oboma? Yango wana ntina nguma alingamaka moto, mais ezalaka posa na ye te mpo nguma akimaka moto, alingaka moto te. Nguma aliaka kaka taba meme bango wana akimaka bango te po baza bilei na ye mais moto azali bilei na ye te yango wana ye abangaka moto oyo aza na matoi ayoki oyo aza na matoi te likambo te nalobi kaka taba oyo akomela bayebaka ye na mandefu ya pembe te to na monene na ye me bayebaka ye na solo oyo atikaka bipai ye alalaka. Taba oyo akomela aza na solo, azalaka na solo. Nasuki wana. Nalobi kaka na baoyo lelo bakomi koganga. Nguma asalinga yo, atie yo elongi na ye liboso na yo, mona ye. Nasuki wana. Bye bye.